Tozali nesengo ya koeba te bozali ebele liboso ya ba petit écran na bino pona kolanda Pro Congo Mag ya mokolo ya lelo. Tomata na avion ya information elongo na bino parce que tango Pro Congo Mag ebandaka population nyonso bisika zalaka agangaka. Mokolo ya lelo président de la République Félix Antoine Tshisekedi akitaki na ngambo ya aéroport international ya Njili bota la ndenge population azalaki bongo mobilisé pe bakonzi nyonso bazalaki au rendez-vous. Bautaki na 24 communes ya Kinshasa mobilisé ba réservaki akei moko chaleureux pour na tata wa ekolo oyo awuti bongo na voyage diplomatique na Israël, na Italie, pe na Glasgow, na Écosse, na descente na ye na pied et avion na aéroport international ya Njili, couple présidentiel, ba ya mama ki e pa ya ba personnalité ebele, loko la premier ministre Sama Lukonde, ba ti lukwebo ya Sénat, mbo soko ya poanga ya Assemblée nationale, ba officier, ba honorable député, pe sénateur Bakisa Misusu, bongo libanda aéroport international ya Njili yindaki opesi mbwa mbwa boyi ba militant ya ba parti politique membre ya Union Sacrée ba ebranle ki ba banderole pe ba kaliko na bango nati na kaka ya ko souhaiter président bon retour na mboka oyo etalisi combien mokonzi ya mboka Azali aimé et payé à population congolaise, surtout ndenge à rendre bango fier na kozwa diplôme honoris causa, kuna na Israël wapi et payé à komi Dr. Félix Tshisekedi, pendenge à outi ko participer na COP 26 en tant que président en exercice ya Union africaine, pe président ya République démocratique du Congo, wapi et payé à talisaki que Afrique ezali solution pour la makambo etali réchauffement climatique. Akei oyoto yebite to benga yango nini démonstration de force pour ambiance na esengo etalisa miki awa penza Félix Tshisekedi akokite akiti na mutuka atamboli makolo na population bongo tangu population amona ki Félix Antoine Tshisekedi président na bango ba sportes bazanga kite koganga Papa Yenzale Sili, juste après aéroport international Yanjili, couple présidentiel, bah, se dirige na cité Union africaine, et si kawapi, bah, keyi penza kopema, biso Pro Congo Mag, te souhaite bon retour, très cher président. Kota la nenge président de la République Félix Antoine Tshisekedi azonga kipe appel les alaki na bakondinyon soko kende bongo koyambaye ezali na batomosusu batelemela ki yango lokola honorable Mike Mukebai OEP azali ko annoncer départ na ye officiel na kati ya Union Sacrée. Na sepende na longwe po makambo aboye baya koyebisanga député na kende mokonja mboka pwani auti mobembo mobembo aliboso yango. Aouti mobembo ya zongi mboka. Bobimisi mbongo. Kolwe ba bis. Mboka yana pasi. Bozo yemisa balakizite mbongo. Ngo futa wango ya lite. Yako sami lulu ya lelo ya li. Mboso akamati asamble nasyonale na bongo yango. Asamble nasyonale komi kompleks kole mboso. Abengi si bango na. Abi lobi na size bo yawa. Les écoliers de mboso batandani na tongo. Omoni bango te, so ebisi bango penye na 10 e bayaka na 15 e. Lelo 6 e bango so baye. Bakoti bango babi skole. E, Assemblée nationale est une institution indépendante. Toto ebi demokratia, toto ebi tina na yango te. Bakoti si majorite ali na misala l'Etat. Kono ya mamon konja mboka ya mousala bula matalite. Bako mango na mobe konini. Oki nga yi mama, misala ya majorite yako samu. To kenda wawa po na loi elektoral. Esika ni basi basangisi inyo sake poto yo kanate. Loi elektoral ango ezalo. Lenge ni osyo moni yango, mokonja mboka zonga anjira. Na sina yebi saki yo pesa inyo sake pe mami bale. Nga na kei, na bandeli yango pesa inyo sake pe mami bale. Na baba batika nga na kei, pe yo yebi nga na ataki, nga na kebo na kei. Mikolo eleki mingi te tango Moïse Katumbi atalisaki te ye azali kolongwa bongo na kati ya Union Sacrée bato eningana ki complètement omonite mwana mboka Delice Sanga na parti na ye en vol batalisi te balongwe bango pe officiellement pe batalisi position na bango Nasima ya kosangana na ba parti politique e belé na kati ya Union Sacrée pona ko soutenir vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi En vol, il y a mon amboka Delice Sanga.
Basala ki conférence de presse moko mercredi 3 novembre na siège national na bango na avenue enseignement na commune ya Kasavubu. Wapi epayi, ba banda ki nanu na kotanga déclaration et si ka batalisi na ba congolais nyonso kolongwa na bango officiellement na kati ya lisanga ba bengi union sacrée. Batalisi lisusu na batu nyonso ko banda mercredi 3 novembre 2021 en vol et comme parti politique autonome, ba ko dépendre les sous dans moutouté, ba komi kaka po na ko bouda bintere ya population. Boyebi ke, atatango tozalaka na kati ya union sacrée, to bandaka ko kanga monoko ya bisote en vol po ya rotali sa makambo ya rotambula mabe. To loba ki makambo yo ya gratuité enseignement et rotambula mabe, to bandaki koutou ko tire sonnette d'alarme liboso ya ba formation politique ebele na kati ya union sacrée tolobaki makambu ya ramoyo ezali makambu ya nyamu nyamu tolobaki processus électoral eko tambola ya kotenga mapo consensus ya lité toyokanaki na kati ya union sacrée sengeli mibeko makanisiman soto sala yango na cadre wana po ete tokoka kokenda na ba pona mimoko ya kimia kasi tango tomoni ete na oyo wane kotambola te bakisa na situation ya population ezali na pasi makasi situation sécuritaire ko simba te ba impayement bato ba ko vivre na précarité moko oyo tangi kombote tokoliki ete na moment oyo tokoloba oyo biso tolongwe na sima bayaki koleka na étape ya question réponse pona ba organe ya presse nyonso o ezalaki prison kasi pona dossier ya manche ya bloc social et politique o ezali bongo prévu mko le 13 novembre en vol ba solo liboy bandeko oyo basali organisation na bango po ya kotambola le 6 hein les cambote ezali organisation basi basali batambola pona peuple ezali pe malamu biso en vol to uti kolongwa na lingomba o ya union sacrée tozali na kaneva o toko bongisa po ya makambo toko sala eloko ba congolais ba bandaki kozela yango yo ya kopesa position parce que ndenge ba politiciens congolais ba komi kotika ba tout sans position et koma ki kotungisa mitu ya ba congolais bele kasi lokola avo les du courage tozo zela pe ba monsieur Kingani na ba madame Kingani ba pesa position Ne salamaki mokolo ya lelo ba journaliste bazali bongo ko reclamer libération ya vice-président na bango ya UNPC Kinshasa Patrick Lokala oyo bakangi yetla une semaine. Point de départ ezalaki nde awa na hôtel de la Gombe wapi epai le collectif de journalistes ya UNPC Kinshasa basanganaki pona kokende inde kino na hôtel du gouvernement sur boulevard du 30 juin pipai wapi ezalaki libeba loyembo na monoko pamba te bapanzi sango bayaki pona ko exiger libération ya moko na bango Patrick Lokala vice président ya UNPC Kinshasa oyo azali na boloko depuis une semaine mokoka nengo Peter Tiani oyo azali ko kamba collectif ya bapanzi sango oyo apesaki memo na maboko ya directeur de cabinet ya ministre Kibasa, maître Séraphin, oyo wapi na tournaye à la kina bapanzi sango 48 heures pour na ko trouver solution na likambo oyo. Ne na yango, bapanzi sango balobi, hein? Soki dans 48 heures, Patrick Lokala bimite, toko zonga lisusu awa. Peter Tiani a l'obélié deux mots. Premièrement, a l'obélié que tozo ko milité pour la libération de Patrick Lokala, oya kangami awa. Par un ex-confrère radié de l'UNPC, Joseph Kazadi, Oyo Asalaka et pas M. Kibasa. Tozana ba information, nyon surtout tozana yango, que M. Kibasa ne a zoli ko entretenir M. Kazadi, Caleb, pour attendre qu'on a bu sur Lokala à Tikala na Boloko. Lokala sali 5 jours, une semaine presque, 7 jours, de Balobelinga na parqué à Matete. Ma PCI est détention, mon consensus, il y a plus de 15 jours, sans motivation valable. Tout PCI Memo, son directeur de cabinet, M. Kibasa, ministre des PTNTIC, nous a rassuré que eux, à leur niveau, ils vont saisir les parquets pour que dans les heures qui suivent, la 48 heures, je pense, 48 heures, pour que Ndegouna Bisso, Patrick Lokala, va relaxer. Tout l'obéli est paix. Ce qui, dans 48 heures,
monsieur Lokala, vice-président de l'UNPC, a bimité, toko zonga lisusu awa lendi, toko mobiliser lisusu pour être tout exiger libération na ye. En tout cas, biloko ya boye esi la kala! Ya komona moto azali ko sala boloko parce que autorité boko boye azali na sima na yango. Awa tozali ko prenende état de droit nde état de droit yango toko senga kaka Patrick Lokala azala libéré. Bikumbela ya mwanza botale sika camion oyeke ko suka mokolo ya lelo na saut de mouton ya 24. Aye ko sala nini awa ezali motuna bandeko bazali ko mituna tozali na saut de mouton ya 24 na Gombe. Motuka bozali ko mona awa boye ezali ya société moderne construction e utaki na ngambu ya boulevard pona ko kende na ngambu ya 24 novembre. Kaka ndenge boye bibango bazala kana kisela pe lofundu tango bazali kotambola na nzela neti kaka ekoma ya bango lokola ezalaki na vitesi ya makasi na kidiba akutani na keche liboso na ye na koluka ko devie keche nde ayeko yamba poto ya so de moto oyo bozali komona na bilili. Heureusement, mutu akufi te pe ezali kaka badega na mutuka batu balingaki kokufa bango oyo ba agent ya ministère ya transport oyo bazali kosala musala ya kontrol mikolo oyo nesika oyo na minute ya kotanga to sutuki mbala moko bene utikuna eko kotaka place biso to telemaki oyo ya bene oyo ezalaki na excès de vitesse donc ezali logo moko e kamusi biso nzambe nde mutu asali ke biso to lungwa na liwa donc fini na catch mais mutu moko akufite chauffeur vena ya ben abimi sansof na ngambu ya PCR oyo atalisi ete nyonso o ezali pona kozanga kotosa code de la route conducteur ya ben chauffeur ya ben asali refi bakangi nzela ye a koti mbala moko na vitesse chauffeur ba catch longa bango bazela kate ya lobite lokola pesi passage ngape na kota kota na ende batuti ya baluki nde sikoyo ko eviter moi muke oyo ben nga ko eviter aye ko tuta na la poto ya saut mouton il dégage makasi saka ka mutu ka ben ezui dégage makasi catch pe ezui dégage na côté à portier na liboso elle elle gauche avant ezui moi dégage Piné pe aliboso eza endommagé. Boyete ba chauffeur tango bozali ko tambola na nzela, boye bakake bozala ka liboso ya danger na yango ekosenga na bino bozala kana mwa mayele tango bozali ko tambola na nzela pona ko éviter ba accident oyo pour le lenge oyo ba supporter bako continuer kaka koganga. Population ya mitendi bazali kotalisa na bakonzi ya régie de zolo lenge bazali ko souffrir na situation ya mai kuna bamona kayango te pasi soki obeti tour na mitendi na commune ya Monga Fula ko kamwa na yo ndenge population enyo kwa makama kasi po bango bayebi na mangoli solo ya lose la vite oyo bakoma na direction générale ya régie de zolo babito ya kwa oyo banyo kwa makama kasi kaka ne ozali ko mona po na koluka mai botale sika ba otoka mai na kati ya lubwa ku boko kanisa yango mai ya kelo po batio na yango ezaka kutu malonga te rien nzoka ezali na ngonde mai ya régie de zolo e bongo soki basisi kotoka mai wana nde koma ko pesi mbwa boyi po mobange na fizike bandaka esengaka bango foko matangomba oyo bozali komona kasi ezalaka pe tchaka te soki ozana na konzo te pardon komeka te po kobeta shit ya babebe ilensika oyo okwe na sema Yesu pana yo obandela nyonso tu a zero kasi bango moko bamesana na yango bakoma ya kokuba botala ndenge bazali komata boko kanisa kutu bakei ndenge mama ngengenge po na kobele la tata nzambe nyonso wana po na misala mabe ya régie des eaux ya kokamu eza ke na quartier oyo régie des eaux ezalaka installé kasi incapable ya kotinila bango mai na mapango yango babimisela bango tio oyo esopaka mai tongo poko na kati ya lubwaku na bulke basunga bango nzoka nde babakiseli bango pasi likolo ya pasi tozoniyoka mafoa na mai bazwila biso miso liso mai eza pasi daba bakonza mboka bazwila biso solisa po na mai mai za pasi na komina nkinta toza likolo me mai za na se fort to sufri ngo mai za pasi tala ba mama ndi bazo matana ba video mai tozoniyokama tokosenga kana bakonza mboka o bazwila biso solisa na mai ah régie des eaux mukolo nini mutu pe akotambola na ville province ya Kinshasa zangi koyoka population lela na komuna bino pardon bobongisa nanu misala na bino po soki bomoni bokokoka na bino te
bon cédé vola topé place dans société oyo bakozala capable ya couper sa bakinwa au potable pobino nzambika ka kwa luzolo sino nana ba supporter ba gangi projet chile gelou depuis ebanda na kati ya ville ya Kinshasa gouverneur Ngobila ye na par na ye azali ko landela pas a pas misala ninge ezali ko salima Patricia Mananga pona ba detail abanda kinanu awa na kwazuma ya baveni ki mwenza pe bongolo yambo akomba na pombongolo pe akenda ki lisusu na veni mombele oyo ezali ko sangisa ba commune ya limete pe yangaba premier citoyen ya ville Gentini Ngobila Mbaka a constaté que misala ya ko bongisa pombongolo ezali ko salema penza na lombango kutu kala mingi te bako déposer béton armé likolo ya pont oyo e ko simba mana structure métallique solide ezala ki esengo pour na population oyo bafandi nzinga nzinga komona ndenge misala ezali ko salema surtout ndenge ezali ko beta madada na descente ya gouverneur Gentini Ngobila esala ki bango penza esengo makasi patron ya ville Tambola ki makolo na aveni bongolo. Wapi epa ya linga ki komona ki mona meso na aveni oyo. Ndenge misale ezali ko salema surtout ke kala mingi te eko lata langi ya sika. A profita ki na full oyo babanda ki ko landa ye sima sima. Pona ko pase mesaji oyo na bana mumbele. Baye bako bate la balabala. Bati kako boka salite na baka nivo. Ti na banzela. Parce que so baka nivo etondi eko mi bouché. Mayambula tango goya makasi ekozongi na bisolo bandako pe ekomema makama mwa mingi bato bakoki kokufa bato bakoki koperde biloko nango ya ndako alo esengeli tobatela balabala tobatela bakanivo tomibatela pe tobatela mwa biloko oyo nzambe apesi biso na mokili bosimba ke descente ya gouverneur Gentini Ngobila na district ya Funa. Et zala ki pona ko se rendre compte na lolenge misale ezali ko salema pamba te souci na ezali ko mona ba commune ya Kinshasa ko zala désenclavé pe surtout ko telemela phénomène ya embouteillage oyo population azali ko tungisa ma mikolo nyonso makambu ya boye yango nde ezali ko gangisa penza ba Sportex. Gouverneur de la ville Gentini Ngobila, population ya Éthiopie pe victoire, ba venu en ami balé bazali ko souffrir. Yo mokotala, est-ce que awa zéro trou eko koma? Eza makambo ya soni pasi pe mawa oyezali ko salema na croisement Éthiopie na victoire na commune ya Kasavubu. Bota la bino moko ndenge bachofa bazali ko souffrir na esika oyo po na kaka eta mabenze la ekoma na yango. Moye ya kobeta barali na bango ndenge esengeli ezalite bakoma kozwa bapan mikolo nyonso na kolekana ka na esika oyo awa mokolo elekanaka te kozanga komona mutuka kokangama na libulu esalema na esika oyo botala bino moko ndenge mutuka ekangami malgré bandeko bakiti mpona kotindika kasi ezali kaka kosimba te komona monyokoli eleki batofa bagangi Non, c'est vraiment les boulots Kundama. Pour les boulots, ça va bien. Toi, chauffeur taxi, tu boules à Awa. Les boulots, ils ont pêché, ils sont ma casse. Non, c'est vraiment papa Gentini. En tout cas, place au hôtel, la mise au place. Moi, ils ont formaté. Opération Kinshasa zéro trou, bato faya kasa vous bazali kolela komona misala na bino, kokita pe na ngam na bango pamba te, bazali ko souffre mikolo nyonso na koleka na ka. Bazali ko souffrir mikolo nyonso na ko dendaka na mabulu o esalemi na croisement Éthiopie na victoire. Na boye opération Kinshasa zéro trou bobengami na ko kita na lombangu na ngambu oyo po kolela ya bachofa ya Kasavubu ezwa eyano. Sinote, basi porteur bako continue kaka koganga. Bajour et tikali lisusu mingi te pona bandeko nyonso balingi ko beta bongo de veloterie.
cadeau spécial le bongi sami po na bino na Cyber Atlantique visa ya Dubai okokende to okokende te boko sama mingi po na makambu oye tali develoterie na ba cyber ya simandaku kasi solution yango yo nzambe leader mokonzi ya masolo ya develoterie Ezalinde Cyber Atlantis OESI a zui bâton de commandement na maboko. Bona komi mabino na mboka ya oncle Sam avec toute assurance. Awa! Plus de 700 gagnants bazali kobima chaque année. Pour professionnalisme Ezalinde na niveau ya likolo. Nayango, Kinshasa, Brazzaville, Angola, Luanda. Pe Istanbul na Turquie. Esika ya malamu pona kobeta deve loterie. Ezalinde awa na Cyber Atlantis. Potu na nganini. Cyber Atlantis a yelibino ba service ya sika lokola. Passeport na $99 ya pamba. Visa Express Turquie na $750 seulement. Ebongo pona Visa Express Dubai Ezalinde na $150 ya pamba okozala mobimba. Bokanisi esili. Pona baloreya oyo bazali na posa ya kokende kotanga na mikili ya poto Cyber Atlantis azali le mieux placé pona ko accompagner bino na ba démarche nyonso ya sur zwa adresse na Kinshasa tozali na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin na complexe Monanteba na avenue de la libération ex 24 novembre en face ya académie de beaux-arts Pena 7e rue Limete en face ya clinique Bondeko. Brazzaville, tozali bongo na commune ya Potopoto. Na arrêt métrobar référence Madoukou. Na Angola, Zouabiso na Ozaenda en face ya église ya Komba. E bongo po na Turquie, Atlantis. E Zouami na numéro 44-34-096. Aksariko Zakilanga, Fatih Istanbul, Turquie. Yoka! Mikolo oye tikali soki obeti deve loterie awa na Cyber Atlantis Ozali na chance ya kozwa visa ya Dubai ya ofele Pe bourse d'étude ya kokende kotanga na mikili ya poto Pasi na mitema ya ba journaliste nyonso o ba kolanda image oyo pe ba kongole nyonso o bazaki kolanda ye a travers la télé Mirador Ba bomaye pa ya chauffeur na ye po ba teka lopango Pasi Balobaka toujours la confiance n'exclut pas le contrôle. Koyoka likambo oyo ezali kosala pasi pema wana motema. Komona ndenge madame Yvonne Ifete, ancienne ya Ifasi Kope, ancienne ya Mirador TV. Babo maye na chauffeur na ye na moninga na ye oyo. Aussi longtemps que madame Yvonne a boko la bango na lupangu na ye moko. Pendant 5 ans mobimba ko kamwa. Nyoso oyo kaka pona koluka lolenge kani ya ko rekupere lupangu. Ya madame Yvonne kasi la police nationale congolaise na bokambami ya le général Silvano Kasongo balala ki pe pongite talati na bakenda ki inde inde ko luka luka bipa nyonso nde bakanga ki ba incivic oyo mi balé donc azu la bandiesima je razui je suis atié na munoko maman to bandie bombi ti na chambre wa mai atolo bi na tongo ti depo Quand on est dans la classe, on est dans le niveau, on est dans la salle, on est dans le niveau de la salle, on est dans le niveau de la salle. Mokili, pona nini ki mutema mabeti na nivo oyo Yakobo mamutu oya zo sunga yo juste kaka po ozwa biloko na ye Yaboye ete ya surtout bino bato oyo bo pesa ka confiance na n'importe ki Keba na le corbo et le renard po li solo oyo penza eti ki pota monene na mitema Talati na biso pro Congo mag to presente ba condoléance na famille biologique ya mama Yvonne Mingi mingi na bana oya mike bati Kaliba orphelin na age oyo mawa félicitations à la police nationale congolaise pour na mosala kitoko boko bakaka kolandela ba criminel ya boye pour na kotia bango maboko pe bisika na bango et si yebana kuna na kanya makase se pour na kosala mosala talati na population bakoganga kaka Après ben information nyonso o ba juge bazali bongo ko simba procès chez BA batali site prochaine audience e kozala bongo na kati ya site oyo bayoka na ngambo na bango te bakunda ndeko Fidel Bazana oyaza ki chauffeur ya la voix de son voix Floribert chez BA. Okay.
fois-ci, procès y a double assassinat, y a Floribert Chebe y a P. Fidel Bazana. Et Kosa Lema na prison y a Ndolote Lokola Momesano. Pour haute cour militaire, a décidé qu'on quitte la site y a Mitendi. Oyo, ezali ko appartenir na général Zelo Akatanga Djadija. Et si kawapi audience e kozala organisé mercredi ezali ko ya, soit le 10 novembre. Site oyo, ezali supposé kozala esika bakundaka Fidel Baza na chauffeur ya Floribert Chebeya. Na tina ya ko se rendre compte lo lenge ya ba déposition ya ba prévenir. Pe ko ye ba bakisa ko comprendre. Nini e lekana ki penza na parcelle ya général le 1er juin 2010. Dit c'est l'équi. Bo Simba qu'une audience ya mercredi 10 novembre général ya brigade Zelo Djadija a collé canapé à la barre pour ba prévenir Jacques Mugabo pe Doudou Ilunga ba affirma ki kokunda nzoto ya Fidel Bazana na moko ya ba parcelle ya général oyo na Mitendi na boye après ba déposition oyo ba tinda ki c'est-à-dire ba juge équipe moko na lombango ba kende kokundo la tombe yango. Et si kaba mona ki mikuwa o ezali non identifié pour na ko affirmer soki ezali penza ya Fidel Bazana. Ka si tozali ko zelana nou rapport ya autopsie na audience o ezali ko ya nde toko ki ko zwa éclaircissement sur mikuwa oyo. Rendez-vous à ne pas manquer le 10 novembre pour na ko tala niveau ba vérité eza ko bimase ko na liwa ya Chebe ya na chauffeur na ye Fidel Bazana. Oh san 38e anniversaire ya Église Lumière du Christ au Congo et Kambama Kibongo na Yemoko, le représentant légal paix et père spirituel Ndenge Babenga Kaye, Papa Samuel Masambukidi, Oyo et Salema Kibongo na Ngambo ya Kinkole, Bolanda Badetai Thierry Kileke. Sainte ya miongo kuna na kinkole ezalaki ya koinda kaka nenge bozali komona luyalu nde luyalu ezalaki bongo à l'occasion ya 38e anniversaire ya Église Lumière du Christ au Congo et Luko na Mokuse oyo ezali kokambama na sa divinité Papa Masambukidi Samuel bakisela ye le maestro na kokoma na ye Papa Masambukidi Samuel aya mama ki avec tous les honneurs dignes de sa divinité esengwe zalaki au rendez-vous kaka ndenge bozali komona na bilili tango azwaki maloba le père spirituel Masambukidi Samuel atalisi na ba fidèle que tobo sanate makasi ya banzambe ya bankoko peto kanisa te ke mboka oyo ekotambwisama na mayele ya bayi politique. Pourquoi ne serait-il que Mbogawe Rotamu Saman intelligence, il y a politique? Non, la politique ne va rien faire. Parce que Zana Benergio et Zana Mbogawe, l'équipe politique n'anguya. Il faudrait que le Kingunza, lorsqu'on parle de Kingunza, le Kimbangu, le Masambukidi, et Zaba code exotérique Nabiso, il faut toi apprendre Yangona Mozindo. Pour ceux qui sont lingani, Torobanda Kumi Yoka. Bakoko na biso bazalaka na ndenge bazawo reconnaître Nzambe. Bayebaka ba astre, bayebaka nzete, bayebaka nyama, bayebaka mai. Toke na ki hébreu, bolobi na Genèse, Dieu créa le ciel et la terre. Mais ngayo ya bino mwana na bino. Na commune ya Israël, na tangi ba textes originaux, les hébreux. Le livre de Genèse, si ka monte balobela, singulier. Jamais. Mais la Bible, la Genèse, la Bible, ba chrétien, ba komi, Dieu, le monothéisme. On se rejoint par le bon moment, ba Yuda. Le polythéisme existe. Bon, bazar, bah combo, bah benga kaye, bazana yave, bazana El Shaddai, bazana bah Adonai, bazana bah combo, bah pesa. Si vous voyez Abisso, bah koko, oya Abisso, makamba koko, bah tika, oh bah benda ko salela, kimpeve, kingunza, makambwa nekenda. Voyez-moi que Papa Masambukidi a profité qu'il n'a même occasion pour na ko présenter na ba fidèle ya Eluko Mukanda oyo a commis sur la purification et bongo pour na ko sukisa sous un pas de danse comme tout maestro qui se respecte. Ne Papa Masambukidi a même qui inde ba visiteur oyo ba uta kiti na libanda ya mboka pour na ko kende ko visiter mausolée ya père fondateur ya Eluko. Oyo azali pe ndoyi na ye moko Masambukidi Samuel. La charité bien ordonnée commence par soi-même, ndenge balobana français, biso pro Congo Mag,
Toponi bango kosala promotion ya ba Congolais oyo bazali kosala mosala malamu ndenge balobaka article 15 a fabrika kabongo ba objet artisanal na nzela ya ba auto benga karafia bolanda pe bo benga na numero ya Pro Congo pona bozwai. Petit à petit, ba Congolais, ba komiko bungi sa culture na bango pona o etali accoutrement, surtout mingi mingi. Na tango ya ba mariage coutumier, to komo na kopi kole ya ba culture mususu. Loko la ya ba Nigerien, ba Indien, ba Ghanaien pe misusu. Alors que biso moko, to bosa na tope to bungi sa elateli ya culture na biso panda ba mariage coutumier. Alors que to koka kipe ko valorize yango. Yakola ta made in Congo na boye na cadre ya découverte oyo magazine na bino Pro Congo e koma kosale la bino to yaki awa na entre makoko na commune ya Mongafula wapi e pa itokuta na kina artiste Joyce Nsombi ye asala ka ba vêtement ma papa biloko ya matoyi ba chenette bakisa ba sac artisanal na maboko kasi eleka na kandenge nini boza rafia eza rafia ndenge rafia so eza boye. Non, décortiquant, non, comme son chemise, les papas éventail, non, son haut et singara. Tout ça, la grosse, la même chemise. Ils ont Kuba, ils ont marqué Kuba, mais tout ça, les boubou, ils appellent un pantalon en haut. Tout ça, bleu à bois, ils ont un tissu, ils ont un tissu, ils ont un boué. Ils ont tout créé, ils ont un maboko. Tout ça, on a un maboko parce qu'ils ont une force naturelle. Beleli ministère ya culture pe arm mingi mingi ministre Filemon Mukendi na ko soutenir bilenge ya boye oyo bazali ko luka ko promouvoir culture ya République démocratique du Congo à travers fabrication ya ba divers objets oyo to mona kakaka exposition artisanale et sale makabisika moko kaka lokola na hall de la Gombe soki bo mekipe ko luka qu'organisa ka ba activité mususu na cadre ya ko découvrir ba nouveau talent oyo estengeli ko promouvoir et ko kipe lisusu ko tombo la culture ya République démocratique du Congo. Page rose ya mokolo ya lelo elali bongo na moko ya ba téléspectateur monene ya Pro Congo Mag pe alobaka azali ami na biso Igete Moleka bisika azali taba ekotumba mapengombe me esengeli koya na invitation. Tango Pro Congo Mag komaka na suka population nyonso esika alandi biso na kati ya avion ya information agangaka. Tokutani mokolo ya lobby pona ba information mosusu o tokolandela bino toujours à travers Pro Congo Mag. Merci na équipe rédactionnelle na mosala kitoko o bazali kosala po biso mosala nde mosala ba voisin to kipetin ka mosala.